Mbote mingi balandi émission Lisolo ya Congo, totombeli bino pokwa elamu. Nalingi kosala eloko oyo avant na banda émission mpo nabosana te koremercier bachaîne partenaire nyonso ya émission Lisolo ya Congo, bandeko bandimi kolekisa émission na biso partout na bachaîne na bango. Bachaîne na bango eza kocouvrir non pas seulement ville ya ville province ya Kinshasa, mais etando mobimba ya République démocratique du Congo. Toza na Canal Congo Télévision, toza na Radio Liberté, toza na PIC, toza na Tokomi Wapi, toza na chaîne Educ TV, toza mpe na chaîne Le Peuple d'abord oyo ya UDPS na 10e rue. Bandeko wana basepeli koaccompagne émission oyo Lisolo ya Congo, kodiffuser banuméro nyonso elekaka na émission na biso na bachaîne na bango. Tozokoba na héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, lokola professeur a expliqué so la semaine passée. Abetaki lisolo ya les enfants légitimes, azongelaki nyonso en profondeur. Abetaki biso lisolo ya les enfants égarés. Les enfants égarés, ye moko akoexpliquer biso nini wana égaré wana na lingala, ndenge olobela yango na ndenge tozocomprendre to na ndenge nini. Atangela biso na kati wana Bazaiba, actuel secrétaire général ya MLC. Atangeli biso nkombo ya Shadari. Shadari na kati ye mpe abete biso ndenge awutaki, badébut na ye na politique ezalaki na UDPS. Atangaki bakombo mo ebele, bazalaki 3 ou 4, et puis abakisaki mpe bacombattant oyo ntango asalaki, basangisaki bapoint commun na bango, atiaki baKabund, baKabuya, Eve Bazaiba, baShadari. Donc mo batrace moko ya mike mike bazalaki nango ti sikoyo tomonaka ewuta nango nde nzoka nde epai ya moto balandaki Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tozocontinue na héritage Etienne Tshisekedi, les enfants égarés, gens, les enfants légitimes. Si tolobelaki yango, lelo tozobetela catégorie ya bana mosusu. Tozo professeur akoexpliquer biso yango mpe permettre nga directement na pesa ye mbote mpe na souhaiter bienvenue na émission. Professeur, boni nzoto? Kimia, Nzambe aza kosunga, azobatela biso contre coronavirus. Nabandi nyonso eza malamu, semaine eleki bien, mosala, tout ça va. Nde nalakaki la semaine passée batéléspectateurs, il y avait des questions mingi mingi, ezalaki baappel. Alobaki baappel elekaki ebele. Il y a d'autres, c'était des appels ya encouragement, mosusu basengaki numéro ya professeur. Nde nalobaki na bino, passé ya Canal Kin Télévision, secrétariat ya professeur José Adolphe Voto, bokokutana nango, bakopesa bino, soit bakopesa numéro, soit il y aura, nayebi te ndenge koleka kuna, nga na contrôlaka nini na ye te, je sais pas, mais boleka na Canal Kin Télévision, bokutana na bato, barépondre bino na baquestion na bino wana. Mais bato mpe baencourage oyo ebele, bamosusu balobi okoba na kokoma. La même question ezozonga kaka que non, juste de brochure kopesaka, pesaka, pesaka, pesaka. Ya même un appel WhatsApp mpona kobosana yango te. Alandaki biso na YouTube, il m'a dit ceci: basystème ya poto ndenge ezalaka na babus, nayebi te, j'essaie d'interpréter ndenge alobaki, na babus ezalaka, babus mosusu bacontrat basalaka, bokokuta bajournaux déjà na kati na bakiti. Ntango yo ovandi, omoni déjà. Alobaki soki professeur mpe akoki kosala bongo avec des sociétés, juste des brochures na babus na biso, ntango ozokota, ozokuta babrochure wana, balisolo wana, baoyo batalaka te bameka ta kotanga. Wana ezalaki beaucoup plus des appels na makomi. Moko atuni: na makambo ozobeta, masolo nyonso ozobetela biso, oza na baambition politique te? Merci ndeko Leticia, merci pour l'invitation. Nano aspect ya liboso, bakano ya vulgarisation ya baémission oyo tozosala, nabaki ke makambo mingi, baémission mingi nazosala eza baarticle, bachronique na koma neti oyo tozobeta masolo lelo. Ça fait 4 ans ke nakoma yango, ntango Etienne Tshisekedi akufa à l'époque déjà. Donc faut ko rappeler ke naza journaliste, nasepela kotikala journaliste. Ya mosala oyo napona, même soki naza lisusu journaliste oyo nakosala bainformation te, bajournal, tout ça, mais na se convertir na kosalaka baanalyse, kokomaka baarticle, ainsi de suite. Mpe naza molakisi, donc mosala na ngai eza ya kotangisa. E naza conscient ke bandeko ebele, mboka na biso, bato ebele bazwi chance ya kotanga neti biso te, mais c'est des Congolais, c'est des bato oyo bazoparticiper na activité politique, bato baza bato bavotaka, tout ça. Donc il faut koéclairer bango mpona intérêt ya mboka na biso. Donc c'est un peu ça la plus grande motivation. Mpona korépondre à seconde question, eza que bon, je m'intéresse à la politique comme journaliste, comme scientifique. Est-ce que naza candidat, baambition, nayebi te, je me suis pas encore décidé, mais ekoki koempêche biso? Non, eloko te, naza Congolais. Ekoki empêche te ke nakota motu na politique, mais ekoki koempêche mpe te tosala mosala na biso ndenge tosalaka. Pour mieux faire, c'est pas seulement parce que ngosala politique. So leloka moto akei kopesa don na home de vieillesse, alingi asala politique, ou bien moto akei kopesa, non, c'est pas forcément ça. Donc tokoki kosala mosala oyo toyekoli, don oyo toza na yango, totia yango na service ya peuple na biso, ya population na biso, mpo esunga. Professeur, mosu atuni soki avant koma makambo oyo, chronique oyo, oyo interesaki bato oyo nyonso otangi na kati ya chronique na yo? Nyonso te, baza ebele, nakozwa chance okutana bango nyonso te. Mais ngai naza na mosala na ngai ya journaliste mpe ya scientifique. So nazwi occasion okutana bato ya ndenge wana, nalekisaka bango te, nas'intéressaka na bango, tosolola moke. Baprécision mosusu esengaka nabenga. So nazwi chance ya kokuta moto te, nabenge, ata namoni ye te, tosoli na telefone, natuni ya précision mpo naloba makambo ya libanda te. Donc c'est un peu ça. Mais baza ebele, baacteur oyo totangi neti kaka na émission ya Tshisekedi oyo, baacteur ebele totangi, trentaine. Mais na mosala na biso, eza te ke forcément okende kozwa autorisation ya moto to témoignage to avis na ye te, parce que ce sont des hommes publics. So olingi osala politique, eyebake balobaka makambo na yo mpe bacontribue na avancement ya mboka na biso. Donc toza kobeta masolo na bango, bamingi mpe tokutani na bango, mais ebele mpe tokutani nanu te. Professeur, olobelaki biso poso eleki, betaki catégorie ya bana oyo, les enfants égarés. Les enfants égarés wana, nalingi égaré wana oexplique biso, compliquaki mpe mwa moke. Eza bana oyo babungi nzela to bana oyo bayaki kaka batoki na UDPS, bacomprendre, bakabwani na bango na ndenge ya malamu na papa na bango? Non, eza baye kotoka te. C'est-à-dire que toujours masolo tobandi obeta depuis plusieurs semaines eza lisolo ya Étienne Tshisekedi. Donc eza lisolo ya Étienne Tshisekedi comme école politique, école politique, comme baobab, comme leader politique. Ntango tozoloba les enfants égarés, c'est-à-dire que bana mingi ya politique bayaki epai Étienne, batamboli na ye, bakoli epai Étienne, mais heure moko bake na bango, bake na bango. Yango tobenge égaré wana. Eza lokola na ndenge ya kotiola te, kofinga te. Eza koloba ke babimi na nzela oyo banda otambola nango na Etienne. Yango tobaki totie date limite, ezalaki le 1er janvier 2017. Bana oyo balongwa na UDPS, bakenda, bamosusu bakenda kosala baparti na bango, bamosusu bakende bakoti na baparti politique mosusu existant. Bango nde tobengisi bango les enfants égarés, pour les enfants qui sont partis de la maison, qui ne sont plus restés à l'UDPS. Otangi biso déjà bacatégorie mo ebele. Lelo ozobeta so esolo ya catégorie des enfants adoptifs. Bon, les enfants égarés otangelaki biso mpe comme les enfants légitimes, oexplikaki. Lelo ozobeta so esolo ya les enfants adoptifs. Adoptif na ndenge tozocomprendre oyo mpenza adoptif toa, eza ndenge tozocomprendre. Ouais. Adoptif elingo bate bana oyo babotami na ndako te, baza bana oyo Tshisekedi aboti bango te. Aboti te. Eza bana oyo babotami ailleurs, mais aadopte bango. Ndenge na explikaki la fois dernière ke na baannée wana Au début des années 90, fin années 80, début années 90, ntango bafungoli multipartisme, Mobutu asali discours le 24 avril mpona koloba te mutu alingi acréer parti politique na ye, aza bamoyen kocréer parti politique, akokosala parti. Bana ebele balandaki Tshisekedi na UDPS, yango tobengi bango les enfants légitimes. Mais bana mosusu ebele, bajeune à l'époque oyo balingi bas'intéresse na politique, basepelaki te, baponaki te kokende na Etienne na UDPS. Même soki Etienne atikalaki modèle na bango, bapréféraki basala baparti politique na bango, mais bakende kocombattre ensemble na Tshisekedi na cadre ya opposition. Bakoti na opposition, mais bazo reconnaître que leader na biso opposition eza Etienne Tshisekedi. Donc bazalaki bato ya UDPS te, baza bana ya baparti mosusu, mais évoluant avec l'UDPS dans l'opposition. Donc tobengi bango les enfants adoptifs. Donc adoptif parce que Tshisekedi andimi bango. Bamosusu kutu baza confondu na bana UDPS. Bana baparti na bango, mais Tshisekedi andimi bango. Andimi bango par rapport ya combat na bango. Voilà, adopté bango. Adopté bango. Si bien que mingi okoconfondre bango na bana UDPS. Namona neti kwa moto kwa Mende, bato ebele balobaka Mende ya moto ya UDPS. Mende atikali ozala UDPS te. Mende azalaki na parti na ye, mais abandi ntango nyonso, du moins na le moment aévolue na opposition, ntango nyonso abandaki kos'afficher na Etienne Tshisekedi, parce que Etienne Tshisekedi azalaki incarnation ya opposition na ntango wana. Professeur, parmi les enfants adoptifs wana otangeli biso, bandi na Joseph Olenga Nkoy. Joseph Olenga Nkoy, natangi ye na position privilégiée, parce que na période wana oyo ya combat mpona démocratisation, combat ya kozwa conférence nationale, pembeni ya Etienne Tshisekedi, parmi bajeune oyo balaki matata, oyo babundaki makasi, ezalaki Joseph Olenga Nkoy. Wana obenga ye na bajournaliste période wana, babenga ye l'enfant terrible de l'opposition. Oyo kombo ya moto, l'enfant terrible, alaki matata. Olenga Nkoy azalaki matata na kasi. Nabetaki lisolo jour moko awa. Olenga Nkoy azalaki vraiment parmi bacourageux ti lelo aza, me alembi mwa moke, naki mokolo alembi, alaki suki ebele, mais donc akopiaki mpenza Etienne Tshisekedi. Même soki alaki moto ya UDPS te, ali na parti na ye, komona yango Fonus. Parti na ye kutu ebotami kaka dans le cadre ya makambo ya opposition, ntango basala baalliance wana. Nabataki dernièrement lisolo ya Union sacrée, ke Union sacrée eza lisolo ya kala. Balaki ISOR, courant ya opposition yango ISOR, Union sacrée de l'opposition radicale. Oyo radical wana nde Tshisekedi. Alors ye sikoyo Olenga Nkoy koboya kokɔta na UDPS, asali eloko na ye kaka na kati ya ISOR wana, abengisi parti na ye Fonus, Force novatrice de l'Union sacrée. Kasi ti lelo, ti lelo parti, donc parti wana ebotamaki période wana. Alors période wana ezali période ya bitumba makasi contre Mobutu, bitumba makasi. Mobutu alingi conférence nationale te. Bango sikoyo baappuyer Tshisekedi, parce que Tshisekedi moto aki leader, bamultiplier baaction mpo baobtenir conférence, parce que espoir ya mboka mobimba ezalaki conférence nationale. Biso toyebaki ke so conférence nationale esalemi, mboka ebongi. Oyoka nde bato bazo espérer na Union sacrée. Conférence kutu eleki Union sacrée, espoir oyo bato bazali nango. Donc bitumba ebandi face ya Mobutu mpo andima conférence nationale. Olenga Nkoy na kati nde liboso, Olenga Nkoy mpenza nde parmi bato ya liboso. Mpo Tshisekedi aza leader mpe aza mokolo, donc soki eza na terrain mpenza boye, makambo ya terrain boye, eza bajeune. Donc Olenga Nkoy wana, donc basali mosala ebele. Nabetaki lisolo dernièrement awa ntango bandi koyokana. Bakekende kolia même na sani. Akende ti kolia na sani Mobutu, mpo ayebaki ke basi basible na bato ya sécurité no bakende bakesele wana koya kokufa soki alie na sani mosusu, bakotiele poison. Donc ake, abandi kozwa biloko na sani ya Mobutu mpo aya, mpo soki ngai na kokufa, Mobutu mpe so akufa, biso nyonso tokufa. Alors alaki vraiment, asali mosala ebele, asali mosala ebele, ça il faut se le reconnaître. Tomoni tozobeta masolo mpo bajeune mpe bayeba soki lelo tokomi awa, badémocratie, makambo boye, eza na bato oyo base sacrifier mpona likambo wana. Tshisekedi anyokwami mingi, kobeta boloko. Baprivation, tout ça. Mais bango mpe bajeune wana, ko bakɔtaki na rythme wana, bango mpe bavivre yango, bango bavivre ebele, bavivre babiloko wana. À part Olenga Koi, na période wana ezalaki mpe na un jeune oyo alandaki Tshisekedi, komona Jacques Matanda. Nayebi te soki aza sikoyo, bakendaki États-Unis, nayebi te soki aza sikoyo, soki azaka na États-Unis. E aza parmi bajeune oyo bayaki matata matata. Ere wana tolaki na télévision moko, oza te, toyaki na télévision moko. Et puis donc bango donc baactivité nyonso ya opposition, soki omoni opposition, faut mona bango. Et puis ils étaient sur terrain. Il y a ça, parti politique? Je ne sais pas si il y a un parti, il faut naluka parti na ezali, mais en tout cas il était présent. Jacques Matanda azalaki mandefu, donc azalaki révolutionnaire déjà. Moni mandefu à l'époque déjà ezali signe ya bato ya Castro, Fidel Castro. Moni, hein? Alors ye adoptaki style wana Fidel Castro, atiki mandefu ebele déjà. Donc motu moko so aleki déjà, amonana kaka alaki moto ya terrain. Bango nde bato wana. Omoni baactivité oyo ya opposition, baactivité lokola baville morte, koorganiser baville morte. Tshisekedi akopesa ordre, lobi moto akobima te, ville morte. Mais eza kaka liloba te, ezalaki na baactivité makasi ezosalema na pokwa, surtout na butu. Fo olobi ville morte eréussir. Donc bango nde bandosala makambo wana, surtout baolenga koyi wana. Donc kokota déjà na banzela, kopréparer bapneu, kotumba pneu na 4 heures du matin déjà, po to bobima kaka, bomoni pneu moto bando epela, ah lelo eyindi. Koorganiser bamarche, baactivité nyonso wana. Donc bajeune ebele bakɔtaki na mosala wana. Et puis Tshisekedi bando osepela na bango, mpo bango nde bande kosala ke baactivité opposition ya koparalyser baactivité ya Mobutu, activité ya l'État, ou bien korevendiquer bamarche esimba. Ezalaki na bato wana, baza ebele. Mosusu oyo tokotanga nkombo eza lokola Frank Diongo. Président ya MLP. Président MLP. Ye mpe très jeune akoti molongo wana, mais aboyi kokɔta na UDPS, asali parti na ye mpe ti lelo ezali MLP. Ebanda kala. Wa Diongo, Frank Diongo abandi bitumba depuis kala, abandi bitumba depuis kala. Mais eza mpenza bana Tshisekedi. Donc bango kutu makambo ya Tshisekedi yango baleki kutu bato ya UDPS. Soki bato ba Frank Diongo mpenza, donc on dirait alingi lisusu Tshisekedi koleka bakolo UDPS yango. On dirait aza komekola, aza koressembler na Tshisekedi yango koleka kutu bakolo UDPS. Ozoba meme ti sikoyo, olobaki ti sikoyo, soki makambo eza contre Félix, ye moto aliboso akobima. Soki balobi ye moto azodéfendre Union sacrée, ye moto azodéfendre Etienne, Félix Tshisekedi. E mosala wana abandi yango depuis kala na Etienne, na Etienne. Donc eza mpenza yango na obi, ce sont des enfants adoptifs, même s'ils ne sont pas UDPS, mais c'est des enfants d'Etienne Tshisekedi, c'est des enfants vraiment ya école wana. Tozobaka Etienne Tshisekedi école politique, baélève yango nde bango wana, baFrank Diongo, baolenga Koi. Mosusu azalaki wana, Christian Badibangi, akufi, oyo akufa. Ye mpe alaki matata, surtout vers le début ya 90 wana, ntango baye kovulgariser mpe batélévision na baradio. Mobutu, 24 avril, autorisé ke batélévision na baradio mosusu efungwama. Yango moni ba Jean Pierre Bemba bafungoli bacanal Kin, batalangai bafungoli baantenne A, Aubin Ngongolo bafungoli ba TKM, ainsi de suite. Batélévision ya liboso ebandi wana. Donc so bakopekisa bango OZRT, donc batélévision wana ya baprivé, bango basopani kuna. Donc monoko oyo, monoko oyo wapi, monoko grave, kofinga Mobutu, koyebisa ye makambo polele polele. Donc ezalaki matata bato wana. Puis Christian Badibanga asali mosala mingi. Omoi mosala babandi osala wana eza mpona koconscientiser bacongolais ke makambo ozovivre eza normal te, eza normal te. Mbongo na bino bazoyiba yango, liberté na bino bayibi yango, boko koloba te, bazobeta bino fimbo, tout ça. Donc bazali mpenza makasi na mosala wana. Na liste wana tokotanga mpe Jacques Claude Mvwemba. Jacques Claude Mvwemba mpe aza Asali mosala mingi mpenza na Etienne Tshisekedi. Ouais, Jean-Pierre Mvemba abandi mosala lelo te. Wana mpenza bakolo Tshisekedi na bato bakolo te, bakolo Tshisekedi mpona bango. Donc Tshisekedi aza ya bango, aza papa na bango. Et puis donc soki otali makambo na bango nyonso, eza kaka luka Tshisekedi, mutu makasi kaka neti Tshisekedi. Bango basinyaka makambo nyonso, baboyi makambo, baboyi oyo makambo, baboyi, bakokende yango ntina suka. Moto mosusu oyo totangi na liste wana eza Martin Fayulu. Ye obeta esoye na suka. Baza ebele mpe poko ozongisi na suka. Lisanga Bonganga, ye kutu nakanisi ye nde ye amona neti Tshisekedi yango aza ya ye. Donc aza na aza baplateforme ya batshisekediste. Donc aza mutu moko na mutu na ye, donc ye nde mwana Tshisekedi. Donc Lisanga Bonga azokanisa peut-être que même akoki kocontester même Félix Tshisekedi ke aza mwana Tshisekedi te, ye nde mwana Tshisekedi. Donc aza, baza bato oyo même au-delà ya baversatilité na bango, akende boye, azonga, mais en tout cas na bitumba na bango, modèle na bango c'est Etienne Tshisekedi. Modèle bango ya Etienne Tshisekedi. Nakasi Lisanga asala ata baplateforme ata mibale, misato kaka na kombo ya Tshisekedi, kaka na kombo ya Tshisekedi. Bakoki kozala divergent, mais okoki korenier bango barevendiquer Tshisekedi te. Yango moni lelo oyo nabaki jour moko awa ke so balongoli bana Tshisekedi na scène politique, etikali polele, etikala mpenza so 40 kaka pamba nde etikala bato moke oyo baleki na Limete te. Baza ebele, bato baleki na Limete te, baza moke na scène politique na biso, baa moke, à part bamobutiste, à part peut-être bamwa bamouvement lokola bamouvement esanganisi ba MLC ou bien bakabiliste. Mais bato ebele oyo opposition, bazala bana ya ndako ya UDPS, bazala bana libanda, motu nyonso azalaki molongo Limete d'abord, kene pa Tshisekedi. Semaine passée oexplikaki biso lisolo ya Mende. Mende mpe. Mende mpe aza mwana Tshisekedi quelque part, même soki neti olobaki la fois dernière ke atamboli mingi banda GMPR, Limete, akati na Limete na opposition. Tozotanga baisoral wana, omoni bato ebele natangi awa, genèse na bango, début na bango ezalaki ntango opposition esorganiser isoral, mingimingi Conférence nationale souveraine, place oyo bato mingi bakenda nsima ya Tshisekedi. Yango akomi ye moto azalaki leader, ye moto azalaki candidat ya opposition. Mende ere wana mpe alembi Mobutu, atiki GMPR, akei na ye na opposition. Asali na Tshisekedi mingi au point ke bato mingi bakasaka Mende azalaka moto ya UDPS, azalaka moto ya UDPS. Mende atikali aza moto ya UDPS te, mais alaki tout le temps na Etienne Tshisekedi période. Andimaki combat ya Etienne Tshisekedi. Bien sûr, bien sûr, atamboli na Etienne Tshisekedi, ayaki même na gouvernement Etienne Tshisekedi. Tshisekedi ntango akomi ministre, akomi ministre au moins trois fois, banomaki trois fois, mais aexerçaki vraiment vraiment une fois, ça je crois 3 mois, 3 mois na gouvernement wana. Mende azalaki ministre, Mende azalaki ministre ya Etienne na gouvernement na ye. Donc azalaki mpenza bana na ye oyo. Otangi mpe Martin Fayulu. Martin Fayulu, yo baki totiai na suka. Tokotanga Martin Fayulu. Martin Fayulu ya mwana Tshisekedi, malgré lelo oyo Félix aza na nord, Martin aza na sud, bana deux points de vue divergents, mais okoki kolongola Martin na molongo ya bana Tshisekedi te. Aza mwana na ye, aza mwana mwana Etienne. Donc bana oyo Etienne atika avant akufa, soki moto akokufa, soki ezalaka moto akokoma testament, parmi bana oyo akotikela ye mpe mwa eteni eza Martin Fayulu. Donc aza mwana oyo aaccompagné Etienne Tshisekedi na ntina suka. Même après sa mort, atikalaki kaka stratégie, bamonter ensemble. Même ti lelo ye, différence eza ke aadopté vestimentaire te, ye alataka moniere rarement. Mais bato mingi oyo natangi oyo, soki natangi Frank Diongo, surtout ye ekoma habitude. Jean Pe Mvemba, Lisanga Bonganga. Bato wana, Diomi Ndongala, oyo mosusu nabosani ye wana, Diomi Ndongala, omona bango tous les jours monyele. Monyele wana eza béret ya école. Kaka béret oyo Kabund alataka. Donc omoni, eza symbole déjà oyo ya héritage oyo Etienne atikeli bango. Donc mpona bango, monyele eza tenue de combat, eza tenue de combat. Donc Nalingi otelema mingi surtout côté ya Diomi Ndongala. Outi otanga déjà Congo, Eugène Diomi Ndongala, ye mpe parmi baenfant adoptif. Bana mpenza mpenza ya Tshisekedi. Ozoyeba esu ke Diomi Ndongala auti boloko kala mingi te, aumai na boloko. Mais l'une des raisons ya boloko ya Diomi ezalaki nini? Matata mpona kosoutenir combat oyo ya victoire ya Etienne Tshisekedi ya 2011. Ozoyeba yango? Donc Diomi abundi mpe afuti bitumba oyo Etienne Tshisekedi koleka na bana UDPS, koleka bana UDPS. Donc ce sont des gens qui croyaient à Etienne, qui croyaient vraiment à Etienne, mpe bamipesi mpe base sacrifier. Mpe badiongo, Diongo asali boloko. Donc ntango pouvoir ya Kabila aotala Etienne, abi moto oyo aza matata, mpo balembisa ye, babandi kopikola ye balieutenant na ye, babandi kopikola ye balieutenant na ye. Na kopikola wana, bato bafuti nyongo mingi, à part peut-être Bruno Tshibala, bato bafuti nyongo mingi ya boloko eza bato wana, eza Frank Diongo, eza Diomi Ndongala. Bango mpe basali biloko na batango ebele, bambula ebele, mpona mingi mingi mpona Etienne, mpo bayebi ke nde lobaki awa, ntango Etienne azopesa mot d'ordre, "Demain c'est la ville morte", alobi kaka ndambo kaka mwako wana, mais bokolamuka na ntongo boye, Kinshasa eza paralysé. Mais eza kaka UDPS te, ezalaki kaka UDPS te, ezalaki mosala oyo esalema bafrank Diongo wana. Ngai nafanda na quartier moko côté ya bafrank Diongo wana. Ntango abimela côté ya, aza côté ya Kaluka, ntango abimela côté ya Mongali, ya Ngali wana, aleka liboso na nga wana. Donc côté na biso kuna nyonso, soki Frank Diongo atelemi, epanzani, bato to balali. Kuna eza UDPS te, kuna eza ye. Donc kato kuna nyonso, Ngalema, koto kuna eza ye. Donc ntango Etienne apesi mot d'ordre koto na Limete, moto ya koexécute kote ya Ngalema aza Frank Diongo. Et puis moto na motu aza na mosala na ye, moto na moto aza na coin oyo azoka komaîtrise. Alors pouvoir eyebaki ke mpo tolembisa Etienne, il faut tobloquer, bloquer bapetits oyo bakangikangi bango mpo Etienne azali so ndenge azalaki ke. Je pense que lelo baenfant adoptif oyo nyonso oyo cité, donc baza na plein droit ya koréclamer part na bango na UDPS. Non, UDPS, nalobama UDPS te. Non, makambo ya Etienne, baza na plein droit ya koréclamer nkombo ya Etienne, baza na plein droit ya koréclamer nkombo ya Etienne, parce que Etienne, nalobaki, Etienne aza kaka UDPS te. Etienne aza monene mingi, okoki kosukisa na UDPS te, aza baoba. Donc yango wana nakaboli catégorie ya bana. Bana oyo ya UDPS, nabengi bango les enfants légitimes. Bango baza na droit koloba te UDPS eza ya biso. Mais Etienne aza kaka UDPS te. Nalobaki awa na baémission passé que même biso bamosusu oyo tosalaka politique activité, toza kaka na mwa eloko moko ya Etienne na kaka, mpo biso totangi classe, totangi, tozalaki baétudiant na ntango oyo Etienne azobunda. Et puis à l'époque, l'une des forces ya opposition, mpo makambo opposition etambola, ezala marche, ezala ville morte, ezalaki baétudiant. Donc soki Etienne apesi mot d'ordre, il faut mot d'ordre ekɔta na université, bauniversité, notamment Unikin na ISTA, mwa moke, mwa moke ISC, po mwa lokola ISC, lokola baza bana Gombe, ezala mwa matata, bakoalisa bapolisier ya matata. Mais mingi mingi wana ipele mpenza bayibaka na mobulu mingi te lokola sikoyo te, ezali mingi Unikin na ISTA. Donc so Etienne apesi mot d'ordre, eza kaka baparti politique te, eza kaka baassociation te, mais mingi mingi mpe baétudiant. Bajouer mpe grand rôle na Bajouer rôle makasi. Alors moni, baétudiant wana nyonso, bango tous baza UDPS te. Kaka révolte ke toza bien te, tozotanga bien te, bato na biso eza revendiqué te. Kolanda donc na population momo mpe koréclame. Mutu na mutu aza mwa eteni ya Tshisekedi na ye, akoki koréclamer. Donc il a vraiment influencé vie na biso, notamment na manière ya korevendiquer pour dire non so makambo ezotambola bien te. Non, je pense que lelo mpe makambo mpe badébat politique mpe motu mpe boso ya chef de l'État mpe alobi non. Donc mwa ndambo wana mpe tozwi yango mpe. Courage wana ya koloba non, courage wana ya ko, surtout makambo oyo ozomona lelo. Bon, peut-être que Etienne azalaki moto ya bainterview mingimingi te, ya badébat politique na TV te, mais on dirait que bajeune loup oyo nyonso natangi oyo banda okende kos'abreuver na Limete, bake kuna kosola na ye, akotikoti bango idéologie. So bawuti kuna, baleki na TV. Soki Christian Badibangi aleki na TV, makambo azoloba, yo moko ozobanga na place na ye. O, mais est ce akokóma na ndako? Lobi mpe azongi lisusu. Est ce makambo moto azoloba mpenza, est ce azoréaliser makambo azoloba yango? Moni ndenge baza, eza école, eza makambo oyo Tshisekedi akotisa bango na butu, ezoconduire. Je comprends, il mérite au moins moi respect mpe ya bato. Beaucoup, beaucoup. Quel que soit résultat, quel que soit nzela oyo moto ya moto azwi, quel que soit baerreur oyo bato basali, nous devons beaucoup na démocratie na biso, non seulement à Etienne Tshisekedi, mais à tous ceux qui ont combattu, oyo na otangatanga kombo pêle-mêle awa. Ebele mpe baperdre, perdre makambo ebele. Bamosusu babongisi baaffaire na bango, parce que kosala politique eza mosala te. Entre nous, ya mosala te. Mingi bazalaki na baactivité na bango. Omoni Fayulu anyokwami na hotel na ye pendant temps ebele, alaki homme d'affaires. Mpe baperdre ebele. Bato ebele. Donc ntango bakangi yo, batie na boloko, baaffaire no nyonso ekufi. Donc moyen moto alandela affaire eza te, baactivité na yo ebebi, tout ça. Donc ce sont des gens en qui nous devons du respect, quelle que soit baerreur oyo akosala to nini. Toyebaka eza collectivement, en tant que Congo, toyebaka eza na bato babundi mpo lelo to avancer moke. Même le pouvoir, par honnêteté intellectuelle, bato ya pouvoir mpe baza baodeka bango respect, parce que mécanisme ya politique ezala ndenge wana. Bamosusu bana pouvoir baotambwisa, bamosusu baza na position mpona kocritiquer. Donc yango bakongoki bacomprendre ke ntango bato baza na position baocritiquer nde bodirige, eza te ka mpo baza contre bino te. Bino fo bozala positif. Makambo bazoloba ekopermettre bino boaméliorer. So balobi daye kutu babus eza te, bato bayokama, boyoki, bozongi na bus. Ntango bozongi na bus, eza na compte na bino, bato peuple asepeli abeti bango, mais eza bango nde batiaki bino idée ya kozonga babus. C'est un exemple que je donne, ozomona. Donc il faut qu'on reconnaître que mosala bosala eza mosala. Omoni, na démocratie ya malonga, même opposition bafinançaka, l'État afinançaka yango. L'État afinançaka opposition mpo basalaka mosala. Bango nde baza koconscientiser bapopulation mpona kovote, bango nde bakende kosensibiliser, bas'enrôler, bango nde bapesa éducation civique na population, bango mpe bazopesa, bazocontraindre pouvoir mpo pouvoir asala mosala ya malamu. Merci beaucoup, professeur. Je pense que Bazo méritait vraiment un grand respect. Ba, bano nyonso otangi biso, les enfants adoptifs. Mais na bango nyonso nde bango nyonso si bakoti union sacrée, hein. Joseph Olenghankoy si akoti Fonisi, nayebi no te, nayoki pe te. Non, Joseph Olenghankoy aza na institution te. Aza na parti na ye. Institution na ye komona yango ezala soki nini? Moto ya makambo ya kobatela makambo ya accord ya Saint Sylvestre. Accord ya Saint Sylvestre, accord ekufa, esila, mais azali donc akoma baconflit nyonso. Aote mpo kobongisa oyo ya Mwana Nsemi. Ake abongisi Mwana Nsemi, ezaka conflit 500. 500. Donc place oyo nyonso conflit ezali, aoluka na ye akoti. Akeye, akoti, abongisi. Loka mpe leta budget ezali, leta akasi budget terrible. Donc aza kocontinue mosala. Donc bato wana nyonso basali mosala. Ce qu'ils ont de commun, ndenge alobaki, pour me résumer, c'est que bango nyonso v bango nyonso v peut-être Fayulu nde osala yango mingi te, mais Badiba, nani, Mvwemba, Diongo, Diomi, bato wana, Lisanga Bonganga v bango nyonso, Munyere, bango nyonso bitumba, bitumba. Donc ce sont des gens qui sont prêts na combat. Bango nyonso résistance, bango nyonso boloko. Balinga boloko, balinga balinga babangaka boloko te. Bato wana lokola papa na bango Etienne Tshisekedi, omoni Diomi boloko, Diongo boloko, bamosusu wana soki boloko te, kobeta bafayulu wana, kobeta bango. Donc ce sont des gens qui ont été dans cette école-là et ils ont s'occupé à bango bango nini toyebi te. Donc so babeta bino, kobwanga te. Soki policier kobeta baya moto, kobanga te, babeta bango. Donc eza école na balingi bango bamarche, baville morte, balingi bakambo ya ndenge wana. Merci beaucoup, professeur. Tosepeli mingi na ndenge korépondre na invitation na biso so ya poko na lelo. Je pense que tosilisi te, tozokoba. Héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba eza nano esili te. Merci beaucoup, on a compris. Etienne Tshisekedi, vraiment, c'était na kolanda professeur makambo nyonso alobi. Etienne Tshisekedi wa Mulumba aza propriété privée ya UDPS te. C'est plutôt c'est toute une école. Nga ntango nabeta masolo, bato batunga me yo makambo ozoloba wa moto UDPS te, pourquoi ozos'intéresser na makambo oyo? Mais aza hérité. Kobeta ne lisolo ya UDPS ya Etienne Tshisekedi. Moto na version na ye. Na moto aya na version na ye, c'est pas propriété ya UDPS. Pas du tout, au contraire, au contraire, il faut bazala fier que eza patrimoine commun. Merci beaucoup. Nabandi poso ezali koya, tolobela susu catégorie mosusu, toujours na page oyo tofungolaki, héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba avec le professeur Koto. Au revoir.